mais ti sikoyo moni ke non bango nde bazolunga te ke élection esalama na mboka oyo tala siko awa c'était prévu tout le monde a candidat moko ya PPRD à makasi déjà abandi ko vibrer c'était prévu tout le monde a FCC mutu moko atelemi ya makasi bazongisi biso siko na kati ya sénateur à vie yo déjà mon api sénateur à vie a comme sous président de la République bongo titre wana sénateur à vie et kotikala na espace nani akobanda ko exercer tous les pouvoirs bâti sénateur à vie ancien chef de l'État. Ah non, na yeko comprendre siko que était sénateur à vie Joseph Kabila Kabange ndinga lobaki que non azali na 15 personnes te bakoki ko sunga tambosa mboka bazali na plan B. Plan B on ezani ni ko initier na population donc ko initier na population allez bazo senga sous élection te bazali ko senga bobele dialogue on a pas préparer le scope plan B à bien to vota ki ba député pour ba lobela biso ko lobela biso zali pona mboka changer za mokonza mboka te mto changer mboka tozolo babwe papa na ngai ni na bo na vota ki papa Godin Pouy na député provincial na député national na pesa ke maele mingi parce que na yeba ke papa akoyeba comment ko soutenir biso papa koyeba passe na biso papa yebi déjà passe na biso papa loba ke ngai so na komi place wana na ko silisa pe mwa ndambu ya chasseresses dans la carte de population. Papa na sengi na yo, biso ba électeur na to vota ki yo poko ma place wana. Tozali kolela, to komi kolakisa yo, kutu muto yo no la kolakisa biso lobi botala, banteleza eko kufa. Botala, peuple congolais botala. Biso to mona ki yango me papa ndenge nini? Okoye ko to komona ke yo za président esika ni wana, mais to mona banzela na biso bandeleza eko kufa. Bozo c'est la mort d'homme comme ma place wana. Na Kimbondo entré maman colonel. Mama ba galette longwa place wana to yebisa bourgmestre loba OVD kwa kosala musala ti lelo to komi de o inane tozo kende OVD on to sala na komona yango te diplomatie na biso zalaki ya kokufa lelo toki to bandai ko kende na ba Brazzaville bazali ko beta biso pe ko boma ezalaki ete pona diplomatie kufa ki déjà ba continue biso bazalaki na collaboration te na bato ya libanda penza ba o to bengi ba pays voisins na biso. Pour vos impressions de qualité, Logic Print est prêt à vous offrir les meilleurs. Nous imprimons sur t-shirts, bâches, casquettes, tasses, cartes de visite et de services et autres. Pour plus d'infos, contactez-nous au +243 81 75 52 746. Notre adresse: Avenue Colonel Ebeya, numéro 1060, référence Assemblée provinciale, Kinshasa, Gombe. Logic Print, logiquement imprimé. Beauté Balandia Corrector News TV, nous sommes là pour vous informer et c'est notre devoir. Il y a tel sabino maïmon so ezali koleka awa na mboka la biso République démocratique du Congo. Ngai ndeko abino Francine Kibeke na kozala pe ngai moko te na plateau na zali na ndeko Fabrice Chipamba. Kozala na ye bonjour ndeko Fabrice. Bonjour maman Mopanzi Sam. Na yende longo toko sola maïma zali koleka awa na Congo démocratique. Papa Fabrice nyonso oyo bandeko ya ngambo ya opposition bazali kosenga président ya ancien président azonga la kiti na ya bokonzi au moment que président Fati mandat na esili nanite pona bino bandeko nga telemelaka toujours ba anti valeur ngai ndi na bona na soutenir ka ba valeur ndi na za bona soutenir ba valeur na soutenir bandai ko soutenir pe bana tango ya époque ya début ya mandat ya ancien chef de l'État sénateur avec Joseph Kabila tango alansaka 5 chantiers nazalaka mutu ayambo ya kotelema koste pela kobeta maboko keno mboka na biso kozwa bosomi mais na tango wana pe tonto alansaka tomonaka maloka malonga pe zaka tenga mo pe muna telemaka mutu ayambo koloba ete non na moni pene nazali pene mutu ya soni mingi po na yokisa misoni na miso na bato ke komona encourageaki makambo oyo sénateur ancien chef de l'État ondenga chaka alansaka 5 chantiers mais na monaka esalaka nango pe eloko moko te mais na telemaka koloba pe ke non eza défaillance oyo pe siko nazali komona lelo ndenge bato banso bazali koloba ete non mwana mboka fe sekedi azokende liboso te mwana mboka fe sekedi
ok eza na makambo mosusu asali ya malongo eza ya makasi kutu eza avantage ya population yango nga aza moto ayambo ya kotelema mpe koloba ke non mokonzi ya mboka asali aza na bilan ya kopresente mpe ezali na etant ke aza garant ya nation bilan ezali yango nga natelemi koloba na petit peuple nazosoutenir bavaleur parce que nabundelaki mingi liberté d'expression yango toza nango siko ya 100%. yango ngai naye siko kotelema na mutu oko nyonso koloba ke non azotelemela Félix Tshisekedi nga na kotelemela ye na koloba ke non eza Félix Tshisekedi te eza majorité. Bon, ndeko Fabrice alobi azali kotelemela bato ya opposition oyo bazali kolinga ko soutenir mokonzi ya mboka te na misala na ye azali kosala. Mais ndeko Fabrice banangambu ya bandeko ya FCC bazali kosenga dialogue mais bino bolingi yango te. Sikoyo nini bozali kobongisa pona peuple congolais na 2023 parce que peuple congolais nde aza victime ya makambo nyonso ezali koleka na mboka Congo. Maman avant que nous ayons une question, on a besoin de question qui est ancien chef de l'État, ce qui a coqué aux ongles les sources na kati ya kiti ya bokonzi ya mboka RDC. Maman nangana koyebisa maman journaliste eza pasi pesoni mingi na libanda ya bamboka na biso ya mindele ya bapaya bazali kotala lolenge kani tozali komemela mboka na biso parce que bango basepelaki balobaki penza kete RDC ezalaki pene na motungisi mingi ya kota ba dictature. RDC ezwaki penza ma chance te ya kochanze ba président parce que soki RDC ezalaki na chance penza depuis 1960 kuna ti lelo tonga tozadana ba président plus de ata kolekata même 30 ata 50. Mais tant que salamaki te la kisaki te mutu azali kokamba RDC alingi penza te ke non mutu touché yango mindele bachaka maele na bango babite il faut bakene na ba dialogue basolola basala constitution na basalelaki ezalaki mpona lolenge ya koluka kokanga pouvoir na makasi lisusu te ezala kokanga pouvoir à partir ya baalternance oyo ezosalama mpe osala mosala malamu peuple azongisaka o lisusu nde lolenge oyo basalelaki constitution mene na kati ya constitution na balobi boye mokonzi ya mboka wana akosala manda moko soki alingi kobandela soki peuple alingi ye te to ye alingi kobandela ngai constitution na pesi lisusu pouvoir mosusu ya ngai moko constitution atia lisusu mbala mibale mama nayebi te place wana bazotanga yango lolenge kani balobi boye mokonzi oyo akosala wana mbala liboso akosala manda moko akoya kobakisa lisusu manda mosusu ekosala lokola de manda esili mpo na ye balobi te keno ye akoya kovanda lisusu kopema après akoya kobandela lisusu te baye kobakisa lisusu boye soki apemi akozala ancien chef de l'État akozala sénateur à vie po nini po na ete epesa ye mwa ba immunité moko boye soki ete moto mosusu bandaki kosepela te na pouvoir na ye na lolenga bandaki koexerce à partir ya sénateur à vie ekoprotege ni na ye soki ata mwa mbilinga aza protégé parce que aza sénateur à vie na kati ya sénateur à vie wana aza moto ya bwanya mingi koleka akobanda kopesa baproposition ntango moto afandi sikoyo azali kosala eloko moko te azali koexerce makambo mosusu ya makambo mosusu na kote ya sénat akozala na mayele mosusu kotala lolenge nini asalelaki pouvoir na ye peut-être baerreur ezalaki ndenge azwi mayele mosusu ye mayele wana kobimisa yango osu te koma ya ye te ye mayele nyonso te aluka moto moko mosusu atya apesa moto wana mayele moto wana bima na mpifo nyonso tu arepresente ye mais ti sikoyo omoni keno bango nde bazolunga te ke élection esalama na mboka oyo tala siko awa c'était prévu tout le monde a candidat moko ya PPRD à makasi déjà abandi ko vibrer c'était prévu tout le monde a FCC mutu moko atelemi à makasi bazongi sibiso siko na kata sénateur à vie o eza siko plan B babandi préparer plan B plan A déjà ba déboulonaki yango to koti siko na plan B bango momba mi siko na poisa yo déjà mona pi sénateur à vie a comme sous président de la République bongo titre wana sénateur à vie et ko tikala na espace nani ko banda ko exercer tous les pouvoirs bâti sénateur à vie ancien chef de l'État. Ah non, naye ko comprendre siko que te sénateur à vie Joseph Kabila Kabange lenga lobaki que non azali na 15 personnes te bakoki ko sunga tambo samboka na moni lisusu balandie lisusu na kati ya sénateur à vie balandie lisusu po na eloko esalamaki wana soki ezalaki na tango na bango eloko esalami baza makasi kote ya koluka balwa moko ya makasi ya kocha bangaki bacha application moko ya makasi kino comment ancien chef de l'État bandi ko vibrer na kati ya mandat ya moto oyo aza kosala mandat ezana no mobimba nini nani toyebi te eloko nini ekose passe na 8e mois toyebi te nini ekose passe na 9e mois 10e mois aza na mandat nano mobimba mpona nini koya kosala propagande nano senya apesi propagande te bapesi nano ndenge maningisa bato basala propagande bato babandi déjà propagande mama
ah bato babandi propagande na mwana mboka Félix Tshisekedi akokamba mboka oyo na ntango na bango soki osali déjà eloko ya boye oza na baetumu soki baotyo na résidence surveillée mama banda Félix Tshisekedi Tshilombo babandi kokamba mboka oyo yebisanga nani aza batie na résidence surveillée pengelanga nani oyo mokonzi mboka akangi me na ntango na bango so bamoni moto azovibre bango balingaka pouvoir na biso nyonso tu baosala ezaka sous les poussons des chefs de l'état sous les poussons bango balingaka pouvoir kaka baprotéger kaka motu moko présidence yango bayebeka ke non Félix Tshisekedi IDPS balingi pouvoir bakoluka topesa bango présidence surtout kanga majorité yango oyo tozomona déjà deuxième phase tokei mokonzi mboka nayebi ete yo ozali mwana mboka nayebi ete yo ndenge oza bongo oza mwana ovandi na kati ya ndako ya politicien okoli na kati ya politique nyonso tu tous les stratégies bazoluka kosala nyonso tu ekendeka na kati ya échec bazocrée bakoti na plan B yango bakoti mokonzi mboka lokola deboulonaki déjà po yo kolemba te tous les stratégies bakomonte yo kolemba te parce que oza politicien ya munene yo bandi politique na age ya mokie papa na yo azali alakisi yo politique yo koki kolemba te okotika biso bote papa otika biso sans carte d'identité toza baétranger na mboka na biso papa tous les stratégies nyonso tu bakosemontele yo eke etia pouvoir na kati ya kao papa yo mpo koluka bastratégie mosusu oza na nzambe oyo kabaki mboka na maboko ya nzambe wana azosoutenir yo tous les plans nyonso tu bazali kosala keno mpo bafaire échec na pouvoir na yo papa na nga okobanda kodeboulona yango na ndenge ya nzambe mpe na ndenge ya étant que le chef de l'état ndenge eza boye bazali na plan B wana eza nini koinisa na population donc koinisa na population ale bazosenga sous élection te bazali kosenga bobele dialogue mpona bapréparer le scope plan B ya bien papa topesi oyo mitindo biso population nazolobela boye na tant que population papa toboyi dialogue ezali wana mpona kongindisa bapoliticien dialogue ezali wana mpona kokomisa bato multimilliardaire tandis que population oyo azolakisa meme bambeba population amoni mbeba est-ce que na kati ya ndako bato baza kolanda ngai mokonzi moko aza kolanda ngai ou ministre na ndako na yo batravailleur bazali basalaka mosala te yo koma kolakisa batravailleur mosala olie ke travailleur moko amona mosala mais yo koma kolakisa yo kolingo lakisa travailleur mosala ere nyonso tu esa soko ozolakisa travailleur mosala ere nyonso tu travailleur na risque ne ezali nini akolongwa eza ndenge moko biso population tozopesa bino bavo boke kovanda na baparlement kuna mpona bolobela biso mais ezokende le contraire bozolobela biso te bino bokomi kokende kotala nde baavantage na bino alors biso siko population tosala nini tokomi kutu kolakisa bino meme bambeba na biso botala banzela eza ete botala awa siko nde tozoloba boye papa na ngai nde na boye na votaki papa Godin Pouy na député provincial na député national na pesaki mayele mingi parce que nayebaki papa akoyeba koma kosoutenir biso papa koyeba pasi na biso papa ayebi déjà pasi na biso papa alobaki ngai so nakomi place wana nakosilisa mpe mwa ndambu ya chasseresse eza na kati ya population papa naza koyebisa yo toza na bandal awa bandal tous les croisements nyonso tozali na kokufa mais tandis que mokonzi mboka abwakaki mbela na ngiringiri tala yo moko ngiringiri nde ekomi tous les croisements ya ngiringiri bumbu ekoti makadam mais tala commune no ya bandal oyo eza na église tala na liboso ya bakaya wana eza ya kokufa papa tala lisusu na inga soko koti inga opusani moke kote ya metro okomona libulu moko baye kopanza nzela ya kopanza bato moko bayaka kopanza kaka nzela bapanzi nzela batie libulu moko esalami wana opusani moke na Lubumbashi na coin kote ya Kita wana papa libulu moko manzengele bandi kosalama deja wana na kati ya commune o église na yo ezali papa ozali président ya assemblée provinciale papa na sengi na yo biso ba électeur na tovotaki yo mpo koma place wana tozali kolela tokomi kolakisa yo kutu mutu yo nyo yakolakisa biso lobi botala banzela eza ekokufa botala peuple congolais botala biso tomonaki yango mais papa ndenge nini okoye tokomonaki yo oza président esika ni wana mais tozomona banzela na biso bandele eza ekokufa avenue mama colonel tala ngo ndenge ezali avenue mama colonel Kimbondo bamituka ezokufa place wana mituka ezodinda wana papa bozozela mort d'homme koma place wana na Kimbondo entrée mama colonel mama ba galette elongwa place wana toyebisa bourgmestre loba OVD kwa kosala musala ti lelo tokomi de o inane tozokende OVD on tosila na komona yango te papa na ngai neka kotelema mingi na mwa bandalo komona keno bandalo eza na mwa mikakatano mingi penza ya koleka tosengi penza na gouvernement provincial ameka kobetela biso no na bandala tela même na terrain kuna ya kobota déjà ba Fabrice papa na kati yote na seki mwa moke tango ozali kosenga na mokonzi mboka batalatala banzela oyo ezali ya kokufa au moment ke yo ozoloba ke bandeko FCC
bazo influencer population po bayina mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka azana kosala mosala mais déjà bandi kokata ye déjà basupe bien avant mais ye moko azana mpifonyo surtout diplomatie na biso zalaki ya kokufa lelo soki tobandaki kokende na ba Brazzaville bazali kobeta biso pe koboma ezalaki ete pona diplomatie ekufaki déjà bakonzi na biso bazalaki na collaboration te na bato ya libanda penza ba oyo tobengi ba pays voisin na biso omonaki yo moko bana ndenge bakendaki kuna bato ebele bakufaki kuna na Brazzaville bato bakufaki kuna ezalaki pona nini diplomatie ezalaki malamu te bazoya koluka nini tandis babaki toza pays souverain mais peuple azokende na Brazzaville koluka nini yo moko omoni nde babenganaki biso gouvernement etiaki mpenza akoki kozwa babisi kokende kozwa bato na bichi kotia bango na bipai oyo ezali na commune ya Kinshasa oyo ezokamba masiko na mama Pepito Kilala. Mais c'est comme si makambo yango mpe esili te ya koboma bakongolais libanda ya mboka bauti koboma ndeko moko na États-Unis kuna Hollande yango te ndeko bauti koboma ye kuna. Est-ce que diplomatie asali eloko jusque là gouvernement congolais balobi ata eloko moko te oyo elekaki na Inde babomi ndeko ya mobali kuna na Inde bayaki na matanga na ye awa nyonso wana gouvernement abongisi diplomatie yango vraiment ya solo ndenge yozoloba wana. Maman na ngai so na biso ke gouvernement abongisi diplomatie ya solo depuis déjà fait ce que ya bandi bokonzi na ye déjà na mboka na biso Congo et ça fait déjà 3 ans yango tozokende yo tangela ngai combien de personnes bakufi libanda ya mboka na tanga pouvoir na ye ezali kotanga te bipai nyonso tu mwa ba divergence ezangaka te aza nzambe te akoka nyonso tu soki kende komi ya mwa moko na États-Unis ya mwa moko mais tozoloba na ndenge ya répétition ezalaki répétition ya komonana na miso boye oke na Angola kuna Zairense babi boma congolais tika nyoka yo moko monaki na Angola kuna mais tango papa Félix Tshisekedi Tshilombo ye tangela nga sous place baboma ba congolais kuna na Angola na lobi susu bona Afrique du Sud bazalaki penza komona congolais loko te pamba mais lelo na Afrique du Sud okayi kuna congolais kotambola na pe ndenga lingi pona nini diplomatie ezali makasi na mboka papa Félix Tshisekedi Tshilombo loko la sali ya liboso ya ngwana ya mibale mama na ngai mboka na biso bazipikaki yango elamba ya mwindo mboka na biso ndoke liboso te mboka na biso omona te na ba série ya kala na ba série ya kala okomona ke non bazoloba ke non ou ba sanctionner ba congolais kuna tel opona nini ona yibaki misolo tel mama yo yoka kango lisusu oyoka lisusu ke non ba sanctionner ba congolais place bo mama na ngai omoni diplomatie eza makasi mingi soki diplomatie eza mingi na mboka bokubanda kozwa ba don ebele bipai biso okomona bazopesa maboko baopesa maboko mindele mpona baya awa na époque na ntango ya mwana mboka bande kokamba Joseph Kabila babande kobanga omona bato nyonso tu bazoya bazobanga omonaki yo moko nani Edouard dos Santos ayaki kutuna ba jipi na ye omonaki président français ayaki awa dona ba soda ebele partout mpona nini kolakisa ete mwa diplomatie ezalaki un peu mwa nongonongo parce que bazalaki ser pendant na mboka na biso te alors ntango toki na alternance ebongaki ete FCC balakisa biso mpenza ke non bango falaki bamisukwamela na ndenge nini na lolenge ete omoni ete ntango bango bakomi majorité na parlement bango balingaki kosala mbutu te tokende na cohabitation te bango bakolo bakutu bango bacohabitation te lokola ete bango bayebi ete majorité nde etambusaka mboka eloko nini bango basala bangaki soko baprésente soko babiloko ya makasi bango baprésente biloko ya makasi bango bakita sur le terrain bango baluka kochange makambo ebelebele yo moni te keno bango bapreparaki déjà keno majorité na bapreparaki onda bien avant ti siko basala balwa moko bourgmestre kolongola ye te kolongola ye mbango bango salebo ekena na ndenge procédure mais nzambe asungi biso lelo mama toye kozwa bourgmestre moko na bengi mama Pepito Kilala epai azwami na pesi ye mbote mama Pepito Kilala commune kuna place akomaki commune ezalaki nde bipai ya kolala commune ya Kinshasa ezalaki nde bipai ya kolala bato balalaka nde kuna mama ye kokuta nde bato balalaka nde kuna mama sokoli nde soko ke sikoyo kuna ke kotala kuna commune ezali okomona te commune ba juridiction lokola ya poto po moni mama tamboli mingi na poto mama yebi mingi ba administration nyonso ndenge elekaka na commune kuna soko kei ya commune ya Kinshasa bakoyamba wana ba juridiction nyonso to komona alime kota kuna eza susu ndenge ezalaki te babugumestre nde ya bongo tozali kosenga na tata mokambo ya ekolo achela biso babugumestre oyo bazali na tendance moko na idea ya mokonzi ya mboka neti na bengi mama Pepito Kilala azali kosala na commune na ye azali kosala lolenge longo bani azali déjà na structure ya babugumestre alors mama na pesi olongoni ya mosala malamu tozosenga na mama okoba lisusu makasi koleka tala nde commune ngali mama na ngai alors mama eloko tali kosenga na mokonzi ya mboka
aluka ete toluka moyen nyonso tokotia bato oyo aza na idée ya mokonzi ya mboka mpona nini tala lelo bato nyonso to bazongisa charge mpe ya mokonzi ya mboka babosani ete mboka etambolaka na majorité ya mokonzi ya mboka apesa alobaki ya union sacré apesaki union sacré mpona nini bato basokwama bato babongwana bato basala mosala na elongo bani ya motema na ye mais awa eza le contraire eza ya bato ya kokonte na kati ya union sacré eza ya kokonte baministre nayebi te baza kobanga nini mokonzi ya mboka alobi osala mosala bokita sur le terrain boyeba baposa ya population biso population so tolakisa bino baposa na biso eza déjà différence monene mpona nini bino boya kokoyebisa biso ke non botala boye tokochange eloko boye botala boye tokochange eloko boye eza teke mokonzi ya mboka nde moto abaki botala tokochange mokonzi ya mboka alobi ke non en général ye soki aye akobongisa mboka en général alobi nini ebongi topesa mokonzi ya mboka bavoi ebele na badéputation mpo azwa majorité na ye bakende nango ensemble na minute oyo koyebisa ngo koakize mwana mboka Félix Tshisekedi ye moko mais tandis que majorité ezali wana majorité bazali kosala ndenge nini yo monte papa Kodi Akwanga déjà akomi na kanda mosusu déjà ekoleka papa président ya Assemblée nationale alobi ete député nyonso takoya te akokatama na mbongo akovanda ofutama lisusu te mpona nini tovotaki badéputé mpo balobela biso kolobela biso ezali mpona mboka echange eza mokonzi ya mboka te moto akochange mboka mokonzi ya mboka azali na bajuridiction na ye totia mokonzi ya mboka te lokola neti ministre to nani to PDG moko DG te mokonzi ya mboka azali sommet ya likolo makasi azolandela mboka na biso bomoni batie ba état de siège yango wana evandi kuna bakangi déjà 150 territoires déjà eza na maboko ba FARDC soki eloko wana esalamaki na pendant 2006 oyebi ndenge nini tonga tozwa bosomi kuna soki ete volontaire ezalaki na 2006 2011 oyebi tolinga tozwa bosomi nini mwana mboka Félix Tshisekedi eza na makanisi ya malamu na mboka na biso toluka topese maboko oza pembeni na ye pese maboko longonya na mokonzi ya mboka mpona baconseiller mpona moni mpe bato baatake baconseiller mokonzi ya mboka mingi moconseiller moko te ya mokonzi ya mboka akangi ndako ya bato conseiller moko te ya mokonzi ya mboka ayibi misolo ya bato conseiller moko te mokonzi ya mboka aza na trafic d'influence azali kokanga bato kotia bato na boloko botika baconseiller mokonzi ya mboka bavanda kimia bazopesa mokonzi ya mboka conseiller malamu omoni teke baobanda propagande ya mokonzi ya mboka en plein mandat oyo etikala kosalama te tomona nanu teke non na pouvoir moko na mboka oyo azo exercer tobanda ba 2007 bato basala propagande balobake non akosimba te oyo na 2011 akolongwa oyo na 2011 akolongwa tomona yango nanu te po soko osali yango oyebi suka nango ekosuka nango lolenge kani mais awa na mboka na biso Félix Tshisekedi azokamba akotisi démocratie akotisi liberté d'expression mutu nyonso mpe azoloba na ndenge na ye kende kotala na batv sikoyo oke kokuta bato bavandeli kaka kombo ya Félix Tshisekedi ondire ye nde mutu aza sanse ya kopesa biso mai ya peto ondire ye nde wi toyebi ke ye nde mutu aza some mais atie baanimateur wana fo bazala na ide na ye baanimateur wana fo bazala balinga mokonzi ya mboka mpona nini ntango asali malamu mokonzi ya mboka azwa bosomi mais ntango baanimateur bazosala malamu te omoni teke nango bazoluka kobebisa pouvoir ya mokonzi ya mboka na yango wana Félix Tshisekedi Tshilombo alobi ntango akoloba keno ameka kosala boye akanga boye komi acharnement asala boye boyeboye alobi biso nyonso tu tozala union tokangama toza bafrère toyokana mais yo moko bomoni keno kote ya bafrère oyo mokonzi ya mboka abengaka bafrère bango baomema siko na ndenge ya politique na ndenge nini soki Félix Tshisekedi ezoloko moke esami boye aéchoué azokoka te aéchoué boza balie na biso toswana te tobunda te tozalaki balie tozali na FCC cash ekabwanaki déjà toza na union sacré boye na union sacré bosala mosala elongo bani botika makambo ya mokonzi ya mboka échoué botika makambo ya mokonzi ya mboka asali boye azalie na biso azalie na bino te nasengi na population mobimba ya Congo ya Kinshasa bipai biso tozali na Congo mobimba topesa mayele na président oyo tomoni sikoyo oyo aza na bolingo ya mboka oyo azokende azolala pongi te butu moi mpo na population amélioration na ye ezala malamu oyo azali koke koluka bainvertisseur butu moi tosengi totya mayele na biso wana parce que boyebi bino moko oyo ezali basalelaki biso déjà ezalaki déjà plan ezalaki eloko moko préparé na koyebisa bino population mutu oyo aye na emploi aye nango boye epa na yo moto otraite yango soit botravaille ensemble moto wana moto ayebi plan wana ayebi emploi wana aye nango wana ayebi projet wana malamu ayebi ke na kati ya projet wana soki abeti boye soki okene boye akozongisa bipai boye bomoni bino moko keno ntango bayebaki keno présidence ezalaka nango na bajuridiction ya makasi te mpona population ezalaka nango na makambo mpenza ya makasi te bato basala makambo makasi eza majorité yango moni bazwaki présidence tovote mwana mboka Félix Tshisekedi aleki présidence bango babloke majorité ne ezalaki nini ezalaki keno mpona balakisa na face du monde ke mokonzi oyo mpenza ayebi mosala malonga te
yango tomoni majorité bazui falaki bango nde pena bazala censé kopesa biso mai ya peto pona ete ba DG nyonso to bazalaki bango nde batikaki bango majorité wana ezalaki en place FCC falaki nde bango nde bapesa biso banzela ya malamu po ete bango nde baza na majorité ya kobimisa misolo ya dolara ya mamindele mpona basala biso banzela majorité FCC ezalaki na yango ezalaki eza majorité oyo bango nde mutu balingaki kosilisa penza nzala parce que basociété ezalaki penza te boyebi yango mwana mboka feseke azwi mboka oyo société eza te azwi mboka oyo bilanga eza te bilanga boyebi place nini oyo ekendaki donc peuple congolais nasengi ete tozala na motema kokita toyina mwana mboka fesekedi te parce que azali président na biso azali wana bakosa bino te ke non o 2023 fesekedi dégage non fesekedi ye wana azozela maponami bato wana bakoma oluka dialogue fesekedi azozela maponami bato wana baoluka dialogue sikoyo na 2023 nini ekosalama eloko moko ekosalama ezali te parce que le chef de l'état il reste en fonction po ye akotikala en fonction akotikala en fonction parce que toza na posa bacarte toza baétranger na mboka na biso toza baétranger neti nga naza étranger naza nanga na carte te bato bamesana kovoyage na mikili ya mindele bapaya basenga passeport passeport eza te mpona identité na biso ya congolais awa eza ya libanda ya mboka soko otambola na passeport awa eza lokola neti ozotambola na eloko te mikumba ya pamba toza na posa biso moko tomema mikumba ya mboka na biso na poche toza na posa biso moko tomema mikumba na biso ya identité na biso ata otambola partout na monde oza na passeport na mais identité na congolais il faut ezala yango tosengi na mwana mboka fesekedi na bipai oyo ozwami papa na ngai biso bacongolais kobanga na biso te tobangaka na biso masasi papa tobangaka na biso kolanda na biso te parce que tobangaka na biso le chef de l'état il reste en fonction tikela biso kande bakarte papa otikala en fonction bakarte il faut tosalama mpona malonga papa kochange classe politique tofotaki bango wana bake na parlement bakeka mpona barèglement d'intérêt na bango mibeko na bango elobi nini député o de science o boyeboye o mais bino bokei wana nde mpona bolobela biso bolobela biso nini bolobela biso baloi bovotele biso baloi ya kitoko bovotele peuple congolais baloi ya kitoko peuple congolais azosala epa congolais afutamaka ata $200 peuple congolais azosala epa étranger afutamaka ata $200 lelo eza wapi bovotele biso SMIC lelo eza wapi ministre ya travail ayebisa biso SMIC eza wapi eza appliqué ministre ya travail faye yo moko mpenza mama otelemi mpenza ngwa descente ezali badesantaka deja ezali okokoka na mutuka ozwi cortège na yo kende na limete oketala makambo eleka na limete mama okoyoka maokolobaki congolais azali pene na kati pene na kati ya souffrance ya koleka mama yo nde okosilisa souffrance ya kota ya travail ya population mama na ngai eza mokonzi ya mboka te koma bakete charge nto mokonzi ya mboka so eza mokonzi ya mboka alansaki ke non le 6 avril ezala férié mais tala est ce que ezalaki férié te bakimbangiste bamoni mokonzi ya mboka lokola mokonzi ya mboka kosi bango nzoka nde eza mokonzi ya mboka te moto akotambusa mboka awa mobimba bato baza kotambusa mboka bazali falaki basala application ya mokonzi ya mboka nde alobaki keno eze 6 wana ezala férié parce que tofanda na ndako mpo kimbangiste esepela ezwa bosomi nango mpo eza église ya monene na mboka na biso mais tala lelo nde ezalaki bafue bato bakomi kosala na ndenge ya lombango tandise mokonzi ya mboka abwakaki mbela nde banda ne passé peuple congolais pesa mokonzi ya mboka maboko ye wana nde toza na ye toza na président mosusu te papa président ye wana nde toza na ye ayokaka mawa ya bacongolais. Merci beaucoup papa Fabrice Tshipamba, merci beaucoup nomo bouti koyoka ndenge papa Fabrice azali kosenga na peuple congolais bofungula matoyi koyoka boyoka biyoka yoka te pe bozala paniquer te bozala pe influencer te na ba député na kokosa bino na mwa loso mwa nguba mwa bombo non toza na besoin ya développement na kati ya mboka na biso toza na besoin ya développement na mboka na biso. Un coup de chapeau na mama na biso gouverneur ya commune ya Kinshasa mama Pepito Kilala biso tolingaka basi ya boye na pesi yombote bisika nyonso ozwami mama na pesi yombote tokokita kuna na commune ya Kin parce que nazoyoka déjà basango commune ya Kin eza ekomi propre nyonso ezo changer na échanger plutôt na commune ya Kinshasa. Félicitations na yo biso tolingaka tango basi baza na kati ya ekiti bazali kosala musana bango malamu parce que yo yebi basi bato ebele bapesaka biso chance te. Merci pe na mokonzi ya mboka, merci na ndenge bakanisaki kotia mwasi na ebonga wana eza malamu misala malamu mama koba na misala na yo koba pe na motema na yo bolamu kende liboso ngai mwana na souhaiter o kende liboso. Félicitations na yo.
tozongi lisusu na ndeko Fabrice tozali kokoma na suka ya émission na biso moi message ya koyebisa peuple congolais parce que peuple nde aza na kati ya misère peuple nde azali komitungisa ma air nyonso donc peuple akomi lokola observateur azali kotala kaka lolenge bino bozali kotambusa mboka lolenge bozali komemela mboka message nini o bokoki kopesa po peuple akitisa nanu motema message on akopesa na peuple congolais lisusu koloba ete tozala na motema bolingo toyebi biso nyonso to eloko tolingaki te depuis kala tolingaki te tolingaki changement yango epa ya mwana mboka Félix Tshisekedi eloko kaka nde ezangi nde bato ya motema malamu bazala pembeni na mpona kotambusa mboka tozala motema ya kokita tozala motema bolingo tolinga mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo aza na bolingo ya mboka le seul président oyo alalaka na ndako penza ya moke ye wana nde Félix Tshisekedi Tshilombo le seul président oyo basala passation ya pouvoir yakelala na hotel mutu a remplacé akei na ndako na privé le seul président wana o batikela ndako te officiel ye wana nde mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo to pese confiance na motema munene tala président azali na mboka baosala propagande déjà mais élection ezana noté élection comme nous pembeni te mais babandi déjà propagande ya koyinisa mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na population mais tandis que non mboka ezalaka na changement par rapport à classe politique na biso peuple congolais tozo maele déjà sikoyo to luka ba député ya malamu ya ko voter o ba lobela biso pena na parlement o ba voter biso ba loi tozo la protéger même na police na biso pote police musana ezali ko protéger population na biloko na e mais bino mo bomoni que police comme ko protéger ne mituka okoya bo police to ke de ba obunda bo te na zo kengela mituka na peuple congolais to luka mo to luka to changer classe politique pona ba mona ete ko sela biso basela biso ba vote ya kitoko ya malamu na pesi na ngambote na papa Jekoko Mulumba ma papa Jekoko Mulumba ndenga za bongo yende fois ko vanda pena na vice gouverneur papa po ta la ville ya Kinshasa malamu po ville ya Kinshasa ezali loko ezana liso moko esenga liso mususu ya mibale pona ete emona moya ko tambusa lolenge papa mama Pepito Gilala azo tambusa commune pena ya Kinshasa penza to sengi na papa mokambe ekolo awali sana lombango élection gouverneur ba vice gouverneur ba fana na esika na pona ko tambusa pouvoir mokonza mboka Tshisekedi parce que mwanya munya mwezali na place mususu ba gouverneur mususu ebongi na ba makitani wana tamba koya ba na idée penza ya kobongisa mboka po balanda vision ya mokonza mboka mbote mingi na bato nyonso balandingo bayebi nga Fabrice Tshipamba petit peuple nazali wana débat oyo aza posa débat to ya po différence ezali makasi na bokonza mwana mboka Félix Tshisekedi na bokonzi ya kala liberté d'expression yango tolukaki tozwi yango kotanga koma mokonza mboka ndengo lingi mais keba kofinga te parce que il est aza wana garant ya nation ya bon fonctionnement des institutions aza wana na place na vandi azo protéger biso to ça na penza na bolingo mingi pe to tika mboka na maboko ya Nzambe to ina mokonzi te po eza yete eza nde ba député zala na kanda mingi ya député tango élection koya to voter ba député malamu pona ba pesa biso pena ba mibeko ya makasi ba protéger population po population za protéger te toza na biso protéger te merci ndeko Fabrice Tshipamba ezamba liboso te po ya na émission na biso ezamba bala suka te tozali tokosola merci po yambaki invitation na biso koye merci mingi bandeko balandi bozaki ebele pona kolanda émission na biso merci ndenge bozalaki en ligne na chaîne na biso Corrector News bo s'abonner massivement merci na maman Rachel la caramel merci beaucoup na Corneille azaki na sima ya caméra merci na bino nyonso merci matondo mingi tokomi na suka émission na biso tokutani mbala ya sima Corrector News TV, Awande correction, il y a ba news tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Corrector News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Corrector News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check.